Congo Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus d'actualités, abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous. Les dimanche moko navandi kaka ah, nini yango boye ah, na ya fifi eta na lokolo na nga aseke ozikaki ya bazo infection ezalaka ah, infection ngo ezwi nga toilette na nga chaque jour natya yango javel nalambaki moto ezwi nga eh, nala tobona mono nati so patanda boye moto na lokolo mbe pasteur na biso ah pasteur ebandaki ndenge wana omona bavideo ya foto ezolekana hmm. ah, nabengi paster tala boye ozela nanu foto oyo naomona wana ezoleka wana eza lokolo na yo si oyebisi mwa tofine ebi na koyo wana ebi na nini wana hmm. sikoyo wana ezalaki euh, ozikaki na likala jepa nga nayebi mpenza nasi oyini mafuta nde oza kozia nde mota nzambe hmm. e boye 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 nga navandi na ngai nabengi paster ayesi nga eza mbasu ah, leke eza mbasu ah, leke minute oyo oyo likambo ba jeu te parce que nga namona baninga bakufa na maladi oyo baninga ebele bakende na makambo oyo cetadi ke oyo cetadi stress ekotanga baresi na yamona nakotourne te Ok. Euh, de voir. Non, tranquillise-toi s'il te plaît. Donc, euh, prends courage, prends courage. Dieu est bon, l'essentiel aussi. Tutanaki tolo mo ezaki mposa po odaye. Hmm. Na nasali 4 jours nalalaka te barezi. Nalelaka Jonathan da yo otala nalelaka efi otala efi do bango esa mère na nga. Pour des gens peut-être bokokanisa yango. Soki oza mutu mbale boso nga na YouTube barezi. Wana eza conseil na nga na opesa en direct. Nango te nga na embrassaka bato nyonso na na bona mutu te. Ok, s'il te plaît. Nga naluka vie na nga na bandenge na nga na soka kanisaka na ndenge na nga. Hmm. Bato ebele mpe baka na nsima na ye. Bameki nga na makambo na nga ba chaîne na ngai. Hmm. Bazwi ba film na ngai bakoma koluka babebisa yango biloko tanga ezobeba nga aza na mbongo te nga nga jeune garçon ata jonathan ofilme biso ça fait combien de temps oyo tokoti na faillite oyo azwa mbongo na ye ya mwa te mais je comprends pas jonathan aza na mémoire moko boye oyo nde so eloni ekotaki aosanga mpe problème te aomona réalité na presque chaque jour nazala tourner na semaine ya 7 eza 7 jours mais moi nako tourner ata 6 émissions na journée to 12 na tournaka ebele c'est à dire que chaque jour naza actif nazo nazo évoluer ngai nasali bato ni baresi nga nazalaka motema mabe envers baninga te mais bomekanga chasse hmm. mbaso yango ezalaki rate bambaso eza rate eyenga mais edendi ezo eleki baresine asali nini na problème motu te nazala na baartiste nyonso belo naza jeune moko boye nalingaka bato ba évoluer nabimisi ba jeune ebele oyo na monde ya théâtre oyo nakoloba na ngai te mais je pense pas ke mabe wana ete so jour na ndako na ngai mabe eyaki te je na ngai mona sante ke yeka ntango nazwi nafungoli restaurant na ngai nde omoni baattaque na bakomba eyembaka moko se multiplie problème na moto hmm. te so otala émission oyo so omoniki ngai na problème na nyongo na yo luka ngai na moi luka ngai na moi koluka ngai na butu te parce que ngai nasimba kisi te est ce que eza te mpona lisolo moko likelemba ndako ya nganga te hmm. nayebi na ngai esika te hmm. kisi na ngai eza mosala na ngai kisi na ngai eza biloko na ngai nasalaka prière na ngai ntango midi pokwa hmm. ngai grand-mère na ngai ayebisa ngai kosimba kisi te mais baresi na ngai na bameki ngai boye toyoka sango eza mbasu babeta ye ngai mais yasko mbasu moko eza rate lokola na na problème na moto te moto wana ngai ameka ngai après atiki ngai te ntango batraite ngai oyo oyo esinga kaka na prière na huile d'olive nake esika te ere na yo ovanda abeti ngai so mibale likolo a kaka meme na lokolo Oh, donc ebandaki nano ya moko et puis ya mibale wana bayobakisa tala elo basali ngai oh seka ba ame na nga eza kombo na yesu soki makasi esili nga nalukaka kombo na yesu autorité morale donc euh, c'est notre dieu donc cabinet cosmétologique docteur Guilain le bourgeois nzambe ya loposo okomaki na poso lokola ya nyama lokola ya nkewa lokese to mpe ngando docteur Guilain le bourgeois azozongisa poso na yo neti na filme Pour être belle et naturelle, fréquentez Guilain le bourgeois. J'ai ma taille et ma peau, mon secret, c'est Guilain le bourgeois. Dieu de la peau. Capador ta Guilain le bourgeois ya boye bazwi wapi basero balinga cimenterie evanda ta ya kano. Ta ya Android, ta ya kilo wana. Ozwi wapi? Tope Guinée de bourgeois pouvoir à l'opposition. Po pour vivre parce que po ezala mpe na besoin ezwa mpe place nango kua ofengenga babibenda bote. Olingi mpenza obenda bote, ozala na po ya babebe, ozala vraiment na taille ya bien. Tibeleza Malunga Fumba Mwela. Trouvez-nous sur boulevard Lumumba sur arrêt Bethany en face de la Robank. Nous sommes à KPC, Bandundouville, Matadi, Anangola chez Nganda, Maman Monique na Marthe à Luandaville. Cabinet cosmétologique Docteur Guilain Le Bourgeois. Une réponse potentielle à toutes les peaux malades. Voilà, bienvenue à tous et à toutes, mesdames et messieurs, fidèles amis internautes. Grande ma joie de vous présenter cette émission. Alors, beaucoup de personnes se posent des questions, tous les internautes se demandent, Barési, ah, en Congo, Liziba, qu'est-ce qui se passe? Je vous rappelle encore une fois de plus, on est une famille, Tozara Libota, raison pour laquelle ceux qui frère nanga salinga appel, et puis que non, j'ai à dire, mais je veux que toi, avec toi, ça marche, avec toi, et au ça va bien. Il m'a appelé, donc pour que tout cela, parce que moi-même, je me suis posé 1001 questions de savoir qu'est-ce qui s'est fait, qu'est-ce qui se passe depuis Asala Panda Village, depuis Asala Village Panda, Besse Kota. Misusu baloba mbongo elia ye, misusu peut-être kisi azui pour pande mata benda ba client parce que c'est pour une première fois ça ba biloko yo. Donc alors on a posé un peu la question en coulisses, à répondre à wa ko répondre, mais pour na respect il y a ba abonné na ye, pour na respect il y a ba fanatique ba nga Congo Liziba TV. Alors bon, on a qui beaucoup de temps mort, même dans les TV ba production pe ba film mais donc on t'a susté. Alors tout à l'heure to recevoir na ye, to mec un peu ko solo là, to ye ba qu'est-ce qui a fait que, qu'est-ce qui était à la base, il y a temps mort et belé. Merci à Jonathan qui est derrière la caméra à la prise de vue. Grand merci à Yannick Chamba Godson Bossamboka et Gilles Monamputu Yegote Kamasi depuis Montréal. Et pourquoi pas penser aussi à celui qu'on appelle Shekina Vumbi, Kitoko P dollar, Kitoko P taille. Et grand merci à toi aussi, Willy Claude Djama et puis Malik Arafat. Jonathan Souza, d'accord, on a fait la biso pour dire bonjour et bienvenue à Leketchou, Papa Malongi, Leke TV, l'homme ya ba vérité, l'homme ya Kati, l'homme ya Maramounion, on va présenter la rabine à Congo Liziba, mais le loi Tikelinga Kiti na ye, le loi Zaloko a invité dans la. Bonjour et bienvenue. Ouais, bonjour Barési Banza, Banza ya Barési, producteur mature, hein. Yeah. Producteur mature, ah, ça, Moussa na Kitoko ndeko yanga. Toujours alembanga te na ba conseil, alembanga te na encouragement, alembanga te toujours na koloba, toujours koloba. Lokola ba ve nanga ba Willy Moucheni, lokola ba ya Papi le roi la carte illimitée, lokola bato ebele, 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 na koloba te parce que naza na pe pema. Voilà, nanga yango lelo nazali na mama ya koloba parce que likambo na koloba lelo ba rési, ya likambo oyo bato bazala surpris, bato bakokamwa peut-être famille na nga pe ekokamwa pourquoi likambo boyebisa ye biso te, po ekomi na niveau nini, po pourquoi ekomaki boye. Pe na ba oyo ya nga pe bazala surpris, bakokamwa surtout na yo pe ozala pe surpris na mambo oyo tokosola lelo awa na kati ya ba vérité. Awa na Congo Liziba TV, vraiment nasengi nanu excuse mingi mingi na ba abonné na biso ya Congo Liziba parce que nga nati mutu a trait ya kati ya Congo Liziba. Je pense Alvin pas azali kolekaleka ba émission na ye, mais il y a des gens ba tuna nga, omona na te pourquoi mosusu ba commenter osili, eh, boye, boye, boye. Na ndesi na monde tosala oyo moto asilaka te, moto apemaka nde. Parce que soki ocréer noki eloko na, eloko kaka bango mokili esali ebeta yo. Loba soki osali na ndenge mabe, c'est bon. Ba do bakende ba poto kala, mais to ba osala ba émission na bango, ba yamba ba kala. Esala pe ka plafond. C'est-à-dire que moto asilaka te, moto apemaka. Soki moto asilaka, mais de la pas zonga so na théâtre te, tu vois. Ye azonga na besali. Ndenge moto moto aza na tane na ye, mambo ezalaka, moto mpe aza na tane mambo mpe. Po tosila, po tosila mwa ndenge ya mabe. Mais yo nalingaki oyo ozwanga, parce que naza pe bien te, noka nzoto bien te. Natolika ba moment moko boye ya mabe, oyo peut-être mère na nga to bandeko na mosusu bayebi yango kaka na nsima, bayebi yango kaka na retard. Nzela na oleka tu, pardon, toke malembe, malembe. Kotala ope boye déjà namoni oza, en fait, omaigrir mwa ndambo, hein, et puis, vous avez déjà garçon ya teint clair, namoni opoza ya mwa koyinda et tout. Bon, en fait, moi je me suis posé mille et une questions de savoir, ya ko, na banda otuna un peu de fois en inbox, po biso tokotaka na pena WhatsApp, okoteli motu bo beti kati. Kotuna koyeba que qu'est-ce qui a fait que depuis obanda kosala préparation ya restaurant na yo, tozalaki ya jour ya inauguration, mais à un bon moment tomona yo directement Congo Liziba eye komarche lisusu te, parce que inoki oloba yo nde moto atrain beaucoup plus bémission ya yo nde moto epesaka mpifo mama makambo ebele, et puis baproduction na bafilm ezalaki lisusu te. C'est dit à quoi? Merci d'abord na barégie, merci na bato tu oyo batalaka biso na kati ya Congo Liziba. Nayeki bato ebele balinganga barégie boye. Bato bayebi Kevin oyo ya kala na Kevin oyo ya lelo eza ndenge moko te. Bato biso babule ah aotourne te, toyebi bamonte todépasaka mpona bafilm mpe kokoze yango mpe problème te. Ya te mpona otourne te, mpona akomi busy trop na kati ya village Panda mpe tosala mama na biso to osala domaine moko na ngambo, toluka kaka to tosala nini, baba nini, construire mwa eloko no mpe business no mo mwa entrée moko mpo esala bien, parce que YouTube on tokina toyebi YouTube nde parce na bata ba corona oyo faillite ekotaki makasi. Garçon ezalaka ke o garçon vivra na revenu ya YouTube. Mais odayaki chasse, toyebanaki bagastino Mangala ba 30 jours bazalaki wana, bave na nga bawili Musheni batikaki nga te, bato ebele batikaki nga te, yango naza koévolue. Mais lelo barisi naotopase bamoma moko boye ya pasi. Nayebi ke joanta otayebi lokola bakombe bandenge nga depuis kala kaka na annonce ke nafungoli restaurant na nga, lokola komba ebandaki nga mbala moko, bakotisaki nga nanu fatigue moko boye. Mpona batournage. Si bolembu moko ekotaki nga, omoi olingi otourne boye, cameraman nga azala leke ti otourne te point. Ah, mais ntango baza te, mais baninga baninga mosusu bazotourne, baosala makambo, mais nga bolembu moko elatisika lokola moto moko atelemeli nga liboso ko abi osala te mpona YouTube. Kisa YouTube yaka monanaka chaque jour, nayebisa ko baresi otourne te po telema yo ndenge asalaka yo yo le contraire olobela ngai. Ah, baresi, revenu eza nango te. Banda na corona nde elatanga revenu ezalaka te, nzoka bato ya mitema mabe bazoluka banuire nga. Mais je prie, nasambelaka vraiment, barévélation ezoya, bandoto ezoya, bato bangi baboma yo, bangi batiela yo poison, bangi basala yo mabe, babwakeli yo maladi. Ngabi ah, biloko ya mokili, babilo eyelanga ebele. Balezondi ya bato. Bato ka obenga ndenge sa sage lelo soki omi kaka omata ezalaka poison na bwakeli yo maladi. C'est ça. Là, c'est la culture africaine, congolaise. Eloko ekomelanga te parce que naza na problème na mutu te. Bareseau na annonce mpe na bino afungoli restaurant na nga village Panda. Nayeke bato batalaka nga, bamoza omona azosala badirect e nayindi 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 batie ono eloko moko neti babebisa o neti teinture. Wa masque de vieillesse. Masque de vieillesse te, mpo namona bamona na bango kaka ngai batika balembisa nazwa kotala mpona mafuta te. Naomi neti dépassé okipa suki osukola trois fois par jour, tokosukola no trois fois, mais natyata mponga biso tiobi nde ezalaka ti otyata mafuta eyosimba. Otya tioko boye, tioko eboya nzoto. Onasimbaka nanga mafuta te, eloko te. YouTube kuna omona boye na kati ya Leke TV yo bayibi nga bamatériel. Bato baota babone na nga Leke TV, bayeba matériel nazo tout ya Leke TV baza ya koyiba. Yo asipri na miti oyebi te, bayibi biso biloko. Cameraman esika aza ovanda, bayibaki, bayibaka nga, bayoyiba nga lisusu. Tosala théâtre mo tosala awa, cameraman image ebungi, ndakoma yango ya fifi, image ebungi. Taka na corona, botisa corona, mbongo pasi na corona, nga naotourne, bayibi nga mbongo, bayibi nga baimage. Sans côté nazwi lopango oyo mpona nasala restaurant, ekotisi mbongo makasi parce que mbongo na ngai nyonso ozalaki nango ekotisa na fond ya restaurant. Mpe restaurant ti lelo esila nanu te, nasalaka misalaka na restaurant. Naomona badevis ekoyaka. Ezoya kasi kotango bi osala misala bike ozwa mbongo mwana YouTube, mais YouTube yango susu bamerde. Revenu oyo osali, osali film boye, film bamonteur adokisi nde film oyo ya suka ya fier tosala, tobandelaki yango, je pense bayibi nano baimage, ebebi, ebungi. C'est-à-dire que combat sur combat, nomona mo ndenge naokipa yango. Yo mpe vie de prière eza te encore, comme déjà na bar olingi kaka kofi musique. Vie de prière eza nango oso diable olinga combattre yo, combattre mabenda tya na sako esao, parce que faut tokota na baréalité. Heure moko otelemaka mpe na baprière, mais heure moko mpo okoma un peu distrait yo moko personnellement. Baedikaka biso na makambo ebele ebele. So na otourne ezaki nazangi mbongo te, non, yaki baproblème nde yaki ebele na kati ya mosala na ngai. Mbongo plus ozalaki nango odéblokaki ekoti na restaurant na nga. Yango ndelaki oyo naza otya motema, bafilm ebebi, matériel ebebi. Tala na 5D na ngai ya sika, naotala nango Chine. Jour bakotela ye monteur, bayibi ye biloko wana nyonso. Oh, désolé. Baresi navandi su boye, naotofungola restaurant na nga. Restaurant nasala inauguration, eleki bato bamoya mpe après soki un mois so 2 semaines, je me trompe pas, avandi kaka na restaurant, baninga tovandaka boye, nayoki lokolo je tout les dimanche moko navandi kaka, nini yango boye, nabi ya Fifi eta na lokolo na nga aseki ozikaki ya babiso infection wana ezalaka infection ngo ezwa nga toilette na nga. Chaque jour natya yango javel parce que chaque chez moi, chaque jour nga boya nyonso kutu nga jwa te. Soki bakosuba na toilette na nga, nasili kaka kosuba na kosuba libanda. Etoile infection ngo wuti wapi? Nini yango? Peut-être dimanche na yamba bato ebele na terrasse awa, c'est que nalambaki moto ezwi nga nana tobona mono nayati so patanda boye moto na lokolo. Mbe pasteur na biso, ah pasteur, ebandeni omona bavideo ya foto ezolekana. Nabi pasteur, tala boye. Ozela nanu, foto oyo naomona wana ezoleka wana eza lokolo na yo? Si, oyebisi mwa tofine ebi na koyo wana ebi na nini wana. Parce que wana ezalaki ozikaki na likala? Je sais pas, nga nayebi mpenza nasi oyini mafuta nde oza kozia nde mota Nzambe e boye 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 nga bo navandi na ngai, nabengi pasteur, ayesi nga eza mbasu. Ah, Leke, tika na tika na nzela, s'il te plaît, s'il te plaît. Nga nde nakabonaka un peu trop sensible et tout, donc s'il te plaît, s'il te plaît. Abi ke babokeli nga mbasu, nabengi ya Fifi mponga. Mbasu ezalaka bongo, ebandaka bongo, bon, en fait. Si ebandeli nga na mokusa, ebandi nga biloko wana, ekomi ostresse nga, ekomi osala nga mabe. Ah, babi oyo Leke Tshu eza mbasu, abi mbasu. Ah, FV tele FV, ah, nga na ndimi na nga te, tobenga nanu po afi aza na esika asambelaka na prière. Nabi afi, benga nanu mama prophétesse na bino, ayebisa nga soki eza nini, parce que nga nayebi nanga kisi te, nayebi na nga nini te. Babibi kaka nde pasteur na biso ayebisa ye nga kaka le même aloba o mama baya Fifi ayebisi nga bike eza mbasu, bato bakoya lokolo yango esali yo bongo, esali oyo sikoyo na vie na yo. Oyokaka mbasu ebomaka bato, mbasu esalaka bato mabe, mbasu eza problème. Nakotya mare na nga wapi? Oh. Akokaa no ayoka teke nazoki, akokaa no stress. Sikoyo mbasu oyo ebomaka bato, nga mbasu ewuti nga wapi? Nabandi kolela. Baresi aza ndeko na mobali kutu, aya bango na retard reda yafi bikoloba mpe na moto te, lokolo moko ka lokolo oyo ozomona oyo nayebi ke. Leke Tshu, makambo eyaka awa ya bapoison ebimaka, ekoma ya bambasu, nazoyeba te eza nayebi yango. Bakangi foto ozomba, ah. Telema mpena mpo olakisa biso nanu bien vraiment. Yango zungango babendenga awa esili, omoni ana akoma noir. Oh. Akoma noir na ndi olela butu mobimba. Ngai moto nga azalaka ya fini, nga asali bato nini yango, nayebi na ngai eloko mabe te, nakakila moto te. Mbasu nde ye boye, sekisai nini erate yo, ezwi yo te. Mare na nga so ayoki makambo boye, esala ye mpasi. Donc moneke Baresi na tournaka na nga lisusu émission te. Bien Fifi, totika nanu, tovaa nanu parce que ekomi de trop. Bazwa nga no bamatériel, naza na problème na moto te. Élévation ya motu na restaurant kaka nafungoli na na nga no na fond te, na na eloko te. Baresi bokanga me boyoki siko na yemonike bonge esala bino ndeni bonge internet ndenge ezala ndenge nini, bonge bolela nga na ndenge nini, parce que mbasu abetenga ezali mbasu moko ke oyo ewumelaka te, ebeti motu mbala moko. Donc oyo emataka mpasi, ematiki ya motema. Ale ndenge bato baotala na bandeko na mpo bandeko neti mwa Sandra obenganga otourne te mpona nini, biso olingaka ozala naoseka na nga kaka. Ah Sandra, naotourne na nga kaka, otourne nga na ya bastratégie ebele nakosala na bino, naza bastratégie ebele nakoki kosala mpo ezala nango bien. Nakotala baproblème moko Baresi alelaka, ata mare na nga na miso so atala émission alela. Nayesaki kaka nanga nakosi kaka mare ke elo mwa ebimi nga, mais eza mbasu babeta ye nga, mais yasko mbasu moko eza rate lokola na na problème na moto te. Moto wana nga ameka nga, après atiki nga te. Ntango batraite nga oyo oyo esinga kaka na prière na huile d'olive. Nake esika te. Heure na yo vanda aya beti nga so mibale likolo ah kaka meme na lokolo. Oh, donc ebandaki nano ya moko et puis ya mibale wana eza bayo bakisa. Tala eloko basali ngai. Oh. Ce que ozela nano leketchou. Mbasu photo pota lokola mafuta oziki lokola ekomi mbasu et tout consort. Batake nga nayebi ke ba comédien bayebi yango juste to tourner na ndako. Epa na nga ndeko na nga ake na nani nde azokela to comprendre yango te. Je pense que balingi bameka nde nga enga na nzoto moko ya mabe ya bakeloi banzoto evimbaka ya badolphe babeta ndeko na nga azoka ka akata na awa soki ozalaki nga me ero baresine peut-être natiki YouTube. Oui, je me rappelle pota au Creda azokaka oui oui namona mais je sais pas nayebi te nasali bato nini yango nga nazalaka motema mabe envers bato te. Mais sikoyo yo mpo olobi bien ya Fifi asambelaka boke pa prophétesse, yo mpo osambelaka et tout consort, mais sinon par rapport ya baméthode nde bezalaka ke bakoyebi soki balakisa yo moto peut-être asali yo boye, mais yo kozongisa te, to moto mosusu akoba Nzambe alobi yo kozongisa te. Ndeti na baéglise, je pense pas ke balobaka makambo oyo ekomelaka bato. Mongo ata na bato oyo batalisaka wana. Nasika okende nga kuna mpaka bato wana te, parce que naza chrétien, mpe eza spiritualité biloko wana trop. Lokola naza chrétien, yango mo ekende éviter nanga ya ko ya koloba makambo. Navanda chaque jour nalela kaka, ma miso ebima ngai ntango ya te ya tournage eza bina sesi koni kati yango mpe nazanga mpo natambolaka na mutuka yango to ble lopango nazwi nalata na fond te. Eza te parce que batambo mpe bando bake kati ne créer mpe bapolémique na bacomédien ebele, rien à voir, baconflit juste à cause de toi. Conflit te, mo eza kaka bato babi kaka jalousie, bato balotenga bandoto ebele, bato balinga banui ngai kote bamoni Leke TV, kote bamoni Congo Liziba, kote losu village pande ye nazosala kaka bamakambo ebele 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 ebele. Ça veut dire que Panda TV nanu kutu ekomi nango na ben te, me batake nga ngai baresi na otala caméra. Ah. Franchement, fidèle ami internaute, moi déjà nazara une personne de fragile en fait. Nakoka makambo lokola bachoc te, tout bango opesaka mpasi te parce que tokobeta lisolo. Yango moi je me pose la question, toyokaka yango epai ya bato et puis olakisanga preuve à l'appui. Imagine toi ngai nango tozalaka presque na téléphone, ata so tomona physiquement te, mais on était tout le temps au téléphone, nayeba te, nayoka te. Internet moto ayeba peut-être eza kaka neseka ya Fifi. Ntango namoni komo sene ya obetela Tania, na obetela na Ivete, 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 Ivete jour wana aleli. Oh là là là! Ivete atangisi ma miso, ah na nga asala bongo vraiment na me nanga na me nanga aye bango na après ntango yo osila nga na problème na moto te, nga internet na ngai na mosala na biso to eza nini en fait? Peut-être mosusu ozokanisa mpe kozala ye te, bato oyo ozokanisa te mpe eza mpe bango. Nayebi na nga mpe te, nakangi nafundi mpe moto te, nakonene mpe moto te, mais naosentir ezoyengaka awa. Non, c'est que peut-être jour inauguration. Même pas jour inauguration, jour tobandaka na baninga mosusu azanga station otanga bakombo te, parce que kombo ezalaka mabe kozala bango te, mais jour yango ezoye ngai jour ata na baprière baexplikaka te ke ezalaki ya kobwakela. Faut prier, faut faire attention na entourage. Donc dika toujours entourage eza kaka ozala baninga mpe famille mpe na bato oyo tokourtoyaka baloba na français bongo. Ça veut dire que c'est ça, entourage ezaka te ke baninga noka, entourage ezaka bato oyo tosolola mpe na bango bakosala mabe. Bayoki keto, bayoki jalousie mpona panda village yango et tout et tout. Bah en fait Dieu est bon, gloire à Dieu, oza parmi les vivants. Mais ce que ndenge ekei boye, je ne pense pas qu'il y a robeta lisusu mpona troisième bagarde-fou nini ozozwa déjà mpona. Bon, nga garde-fou nanga ezaka prière, ezaka losambo. Lokwa nayebi ke moto yango peut-être ti lelo nazalaka na ye oyo asala ye nga bo mpo moto asalaka moto mabe ya mosika te déjà osala, c'est-à-dire ke moto alingi aboma nga, alingi aboma nga. Bazinga na problème na moto te, nga alingaka bato makasi, nalingaka mpe nalingaka mpe évolution ya bato baévolue, parce que namonaka mokili eza ya surprise nde bolobaka. C'est-à-dire nga mpe nakofaillite, yo bokoyede ngai, fe koyede nga, koyede nga mpe oyo mpe akoyede nga, c'est-à-dire nga okokoya mpe moninga mpe areleve yo. Nga alingaka ntango mambo évolue, tozalaki kofinga, toza badélire te oyo ekoma olala fo na créer mwa émission moko na créer yango monaki e te iti oyo na bamonotoni mwa fo na ngai naza nango nasala nini, nabeta mwa baresto na ngai, business na ngai, business bameki nga baresi. Non, Leketchou. Bandeko na nga baobenga nga baoyebisa nga Leketchou otourne te mpona nini na bilone eloko oyo makambo ekomela nga te ata famille na nga bayebi te baozala surpris na makambo oyo eloko oyebisa nga bakobanga na minute oyo ya likambo ba jeu te parce que nga namona baninga bakufa na maladi oyo baninga ebele bakende na makambo oyo c'est-à-dire que osati stress ekota nga baresi na yo nakotourne te. Ok. Merci beaucoup. Jonathan. Ouais, pour un respect un tout petit peu. Donc, euh, comprenez comme ça, c'est émotionnellement, donc ça fait trop mal euh, de voir. Non, tranquillise-toi s'il te plaît. Donc, euh, prends courage, prends courage. Dieu est bon, l'essentiel oza parmi les vivants, ou profiter. Ma bateau peut bon ça, Sur base de quoi koboma motu molai mbinga mobali boye mwana ya bato bato ebele mpe baka na nsima na ye. Bameki nga na ngai bachaîne na ngai, bazwi bafilme na ngai, bakoma koluka babebisa yango, biloko tanga ezobeba. Ngai naza na mbongo te. Ngai ngai jeune garçon, oluka ata jonto filme biso. Ça fait combien de temps oyo tokoti na faillite, oyo azwa mbongo na ye ya mwa te? Mais je comprends pas, Jonathan aza na mémoire moko boye oyo nde so eloni ekotaki, aosanga mpe problème te, aomona réalité. Na presque chaque jour nazala tourner na semaine ya 7, eza 7 jours, mais moi nakotourne ata 6 émission na journée to 12. Na tournaka ebele, c'est à dire que chaque jour naza active, nazo évoluer. Ngai nasali bato ni baresi, ngai nazalaka motema mabe envers baninga te, mais bomekanga chance. Mbaso yango ezalaki raté, bambaso eza raté, eyenga mais edendi ezo eleki. Barésine asali nini? Na problème mutu te, nazala na baartiste nyonso bele. Oyo naza jeune moko boye, nalingaka bato baévolue. Nabimisi bajeune ebele oyo na monde ya théâtre oyo nakoloba na ngai te. Nalingaka toujours bazala kaka bien. Elo baweya bakoma koya bateka bafifi bazalaki déjà chaîne nanga ezalaki neti ezalaki train oyo bato ebele bazwi baleki. Yamba mutu nyonso bien ndenge toyesanga keba na ndako, keba na ndako. Mais je pense pas que mabe na ye te. So jour ndako na ndako nanga mabe eyaki te, je na nga mona sante eke eyeka ntango nazwi nafungoli restaurant na nga. Nde omoni baattaque na bakomba eyembaka moko se multiplier. Ya déjà bapekisa ye nga kotyango komona o te. Nga tie komona nga mpona na succès, mpo eloko nanga esa nini évolue. Mais résine naza na bata moko boye. Beaucoup de courage, Leketchou. Dans l'option minité tu consors bah tu Nzambe asali yo grâce, obiki. Prends courage, relax s'il te plaît. Mais sikoyo bafilme et puis baémission, lelo obiki quand même, ozongi, eza encore par rapport ndenge onoircisaki. Si bato baza na babonne mémoire, bato bakotala émission, bozongazonga juste na bavideo oyo tosaka inauguration. Naza na problème na moto te. So otala émission oyo, so omoniki ngai na problème na niongo na yo, luka ngai na moi, luka ngai na moi, koluka ngai na butu te, parce que ngai nasimbaki kisi te. Est ce que eza te mpona lisolo moko? Nayebi ndako ya nganga te, nayebi na ngai esika te. Kisi na ngai eza mosala na ngai, kisi na ngai eza biloko na ngai nasalaka, prière na ngai ntango midi pokwa. Ngai grand-mère na ngai yebisa ngai kosimba kisi te, mais baresi na ngai na bameki ngai boye, toyoka sango. Moto ameki nga, so ozaka moto entourage, moto nayebi baresi, toyoka atémoigne. Nayebi kende ngai asalaka ecu mabe, bakenda niata yango, bakenda kutana yango esika mabe ya nsima awa. Ezalaka remarquable, babeta bato ya nsima parce que eza remarquable. Osatendre te ke eza yango mbaso ezalaki na kala likolo yango to wana to babeto na nsima bike kuna oyo peut-être otutanaki to elomo ezwaki mpo odaye. Nasali 4 jours nalalaka te, baresi nalelaka. Jonta dar ya otalanga, nalelaka bango esa mare na nga. Pour des gens peut-être bokokanisa yango eza buzz et tout, parce que il y a des gens bafoto nga bon intérêt nga na okosala. Bamosusu yango ba peut-être buzz, bamonaki asilaki yango, oluka azonga nango. Naza na intérêt ya kosila te parce Donc je vous signale que c'est pas une baresi eza mpona kosila te. Kisa YouTube eza chaque jour bamonaka yo, bato bayamba bawura bashibe kutu baya bango mpe kaka normal. Namoni mpe te likolo nango motu oyo acarte na YouTube na minute osala eloko ya important, parce que invité oyo yambanga mpe na oyamba yango étoile ya motu babrilaka yango te, eza toujours likolo. So asali direct sikoyo na page Facebook na nga, plus de 1000 personnes bakotaka sikoyo. Nakolinga na évente likambo betani ayebi, aza témoin. Tani nabengai taka ebeta aleli, tani aleli mpona bi mwa mwana nga asala wa bongo. Yo asipre yebi yango lelo. Nga nayebi so makambo wana te, nga nayebi so makambo te. Soki biso bato ya théâtre ta bayebi oyo bakozala surpris. Nga nga nasali nini yango? Nga na problème ya moto te, nayiba mbongo ya moto te, naza na nyongo ya moto te, eloko te, olingi oboboma nga mpo na nini? Nasali yango pete mpo na buzz. Avant nasala yango, nayesa mare, nayesa mare na ngai bita afo naloba, parce que ya des bato naomona bacommentaire leka tu tourne te poani fana expliquer bango état état de santé na yo ndenge ezalaki. Nakomi nango mposa mine tata bobi nasili comme na YouTube, soit soit disant combien de missions bakokota siko apa nanga balela bango fele, babwaki nga na internet, kombo eza te. Wili Musheni babwakaki, ayebana ese aza journaliste ya internet. Bajeune ya sango bayeba ese abwaka bajunior mongongo, babwakaka bango ese baza bato ya internet. Barezi tobanga makambo parce que mabe ezali. Nga nazoyesa nga mabe eza, nazwa croire nango te. Non, Leketchou, beaucoup de courage, mais sois prudent. On est conseil nanga na opesa en direct. Nango te, nga nabrasaka bato nyonso, na na mpona mutu te. Ok, s'il te plaît. Nga naluka vi na nga na bandenge na nga, nasokanisaka na ndenge na nga. Lionel Kambi, ndeko na ngai, nayebisa yo, ozotungisa ngai. Sandra Kambi, otourne te mpo na nini? Mena na ngai lisol masango mpo bayebi ozotourne te mpo na nini. Moyen naloba réalité nyonso eza te. Bato bayebi, Tracy ayebi réalité, bayebi, c'est-à-dire ke bakotisa stress na libota na ngai. Tranquillise-toi, s'il te plaît. Voilà, donc, fidèle ami internet, ok, na biso déjà, normalement, on a kolobiso ebele déjà, ça fait trop mal. Mais sinon, déjà, bah, je crois que le message est passé. Les questions vont tourner sur C, de 1, parce que azwaki mbasu, de 2, on est à titre de rappel, bayibaki matériel nyonso, film nyonso ebunga. Donc bomona, il y a cela 3 semaines, les Dernièrement awa eza bato misusu oyo bayedaka ngai, nasenga ya bamisusu, nasengi na ngai te koyeda bango. Mosusu ntango ozosenga ya mo ofungoli restaurant abi aseke jeune wana akoma na bozwi. Mais oui, c'est bon, oui, toluka tosala yango mpo togagner, parce que ntango tosala yango, mais presque oyo tozalaki nango tokobomba, stress ekei na nyonso wana. So nga cope na ngai ya koproduire bato, nalingaka célébrité trop, nalingaka na epate toujours, nazala na komo, nazala toujours likolo. So nasalaka moto mabe, baresi, mais lokolo na nga oyo eza boye te, mais nayati pantalon te. Ça fait 3 mois, combien de mois, je suis toujours stressé, naza toujours na makambo ya déjà na facilité ozwa ebakata na émission, na facilité ozwa président elombe motu tout, na facilité ozwa epoint na otourne te. J'étais stressé avant mama Makofi akufa, nazali programme na tourne na vie ye esangaki, nazangi kozwa dakumuda to misani, nasala bakati na ngai na bamise to journaliste alinga na koboya noela madinga sere na ngai, tosala ya baprogramme nyonso nani yango na koboya nasala na ekati. Mais baresi nga na problème moto te. Batutu bo boyebi Leketchu, bato ya Leke TV oyo alingaka nga oyo, soki bokozinga bo bobooste lisusu elo ya mwana bino, bohésite te, basepela na biso. Numéro eza wana, eza affiché, babenga na ye na nga, tosala mpe SOS te, naye kaka koloba na Moto bafanatique na baabonné bayebaki, bamona bus wana. Naza vraiment par terre, naza vraiment par terre, parce que lelo budget ya film mposala yango na ndenge na tourne te, microphone, nalansa ata 4 film, mpona ata 4 film. Mais sikoyo restaurant, na restaurant, oui, na restaurant nde oza na mpo obooste, ovanda calme, faut ata plus de 6 mois, une année, mpo ovandisa makambo nyonso. Restaurant eza facile te. Nga mona yango baje, mais namona bato bazalaka basosi na bato ebele, baresi tobanga moki. Mais l'idée ute wapi? Mpona kaka omonaki ashita YouTube yango bakosala yango, c'était pas parti trop rapide. Pourquoi opréféré toluka ata visa okende poto et tout? Basi nyonso nakoloba na TV to ayebi, ayebi nga aza soldat oyo, ayebi, ayebi naza na bavoyage ebele liboso na nga. Peut-être corona moto ekase yango, naza mambo ebele. Poto eza yango facile, naza na famille mobimba, aza bango na poto. Nga mambo nasalaka ya bacourage na nga na famille na nga mpe tya nga mpe poa mare na nga mpe atikaka nga te. Mais na makambo na oloba, aza akosutuka, aomona akozala ata crise, nayebi te, aza moto ya tension, ekosala ye pasi moko okondima te. Voilà. Tosambela so Nzambe te, boyoki ngai mabe, nayebi te. So babenga nga les jeunes producteurs yango, moto aye nga nini nga, mais moto osali nga boyeba, otelemisi nga lisusu. Nga aza soldat, ayeke basere na ngai ba Ange Muzuri depuis États-Unis. Abenga ngai leka chino ngona moto anga salo mabe, leka chino kaka moto anga salo mabe, leka chino kaka moto anga salo mabe. Bato ebele babenga nga barezi, me nga na mwana Nzambe. Nayebi ndako anganga te, nayebi kombo na Yesu, kisi nasimba na maboko eza kombo na Yesu, singa loketo na nga eza kombo na Yesu, seka ba amen na nga eza kombo na Yesu, soki makasi esili nga nalukaka kombo na Yesu. Autorité morale, donc c'est notre Dieu, donc toyebaka ndako ya nganga te. Alors raison pour laquelle tala résultat abundi bitumba, donc grande et majoie, topesi Nzambe merci. Banzoto na biso tobanga mambo eza ebele, ozwi ozwi parce que mitema mabe ezali. Ok, merci beaucoup Leketchou. Donc je te prends pas beaucoup du temps, je sais pas, un message na baabonné nyonso ya Leke TV, ya Congo Liziba, message mot de la fin. Lelo déjà oza bien, on espère bien que ozongela déjà baproduction, ba émission, mpona mona osali mpe émission déjà na baya Gabi et tous les autres. Oui. Na mapériode ya badiana. Balandeli bien, nasali émission na Fani, nayataki culotte. Nasali émission na ya Gabi, nayataki culotte, je me trompe pas. Diane otalanga na mobali ne, tia bafoto wana nayati baculotte. Nazalaki na pota ya lokolo oyo dérange nga, etungisa ye nga. Message kaka na bamama, surtout bamama balingaka nga mingi. Bana bamama, toutes les mamans. Nayebi te, baza surpris. Aza na bato na nga trop na babwakaka nga, mpo nabwakaka bango moko te. Yebike na maladi nga na otozwa bano bayike. Napesa message na bato tu batali nga sikoyo, oyo akolinga atya mwana bango loboko, asunga bango, parce que naza vraiment par terre pour l'instant na baproduction na nga, parce que bolinga bovivre, parce que nga nazali motu moko boye, nakomi na style ke nabimisa bato basika, baje chaque après 6 mois nabimisi deux garçons to deux filles, chaque après 6 mois nabimisi deux garçons to deux filles. Bato ba de passage baza na basuccès, bafille baza, badécor baza, baida bazali, bon bix mpe bazali, bato baparticipa mpe na Leketi début oyo bazali, bacarrière nango ezalaki na nul, mais à travers chaîne na biso mpe booste bato ebele. Badiane lelo bazongeli masolo, c'est grâce à Leke TV. Il y a des gens babenga bolo bafilme te, mais ntango aleki na Leke TV, esali mpe bien. Merci kaka na baboni, bamama, mwana bino yeyo bobenga Leke tu, bokomelaka ya fifi, omela bato ebele, botourne te mpo ani. Soki nazalaki na mbongo, me na ngai na tourne. Soki nazali na matériel, me na ngai na tourne. Lokola naza nango te, yango moke na otourne te. Caméra na osalela eza ya monteur na ngai mpo na émission na Congo Liziba. Naza na problème na mutu te, baresi. Soki eza na entourage na ngai, to soki eza na famille na ngai, to soki eza na bato tosololaka na bango, Nzambe atémoin. Koko na ngai ayebisaki ngai avada ye, molimo nde pema ya kimia, siska, molimo nde pema ya kimia. Ayebisaki ngai ndenge oza wana, kosimba na okisi te, koyina mutu te, koboma mutu te, kosala mutu mabe te. Omonaki makambo nyonso eyeki évolue. Lokola ngai nasimba kisi te, nayebi kosala mutu mabe te, mutu mpa mokili mpa akweyisa ngai te. Soki oza mutu mbala liboso ngai alela na YouTube. Voilà, merci beaucoup Jonathan. YouTube. Parce que eza bon, merci, merci Jonathan, merci. Le message est passé. Donc, bon, pour éviter, il est en larmes, donc pour ne pas continuer cela. Donc, merci. Merci à vous tous, vous avez suivi cette émission. Merci à Jonathan d'avoir réalisé. Donc, continuez de faire confiance. Non, c'est bon, c'est bon. Donc, continuez de faire confiance. Ok, c'est bon, c'est bon. Nzambe déjà telemi, Nzambe ouais aleki mama, ouais aleki koko, ouais aza au-delà ya makambo. Lève-toi, sois fort, zongela activité. Je sais que toutes les personnes ya bonne foi. Namoni ke tolinganaka na bato na ngai, nabenga Tania, bi Tania, tala boye, tata nagangi nini. Mwana eza nini? Abi eza nini? Akoki te, abi eza mayele, eza mayele, eza mayele. Merci, merci, merci. Merci na bato to batikeli nga te. Lokola Gisèle Tati, abi c'est quoi ça? Gisèle, naza na nga stressé, naza na nga teinture ya bien te, na tourne na ngai te, mais nazalaki stressé na mama na ngai ebele. Bamama tu bolingaka Kevin Panda Leke, omoi te na bande sujet makambo ya Karine, mais naosala yango soki ata Karine azala sipre, ayebi yango te, ayeba oka sikoyo naza na problème na mutu te, mpe na likambo na mutu te. Bon, voilà, c'est la vie. Merci beaucoup, de courage. Voilà, tout est bien qui finit bien. Ça n'est fini pour aujourd'hui, fidèle ami internaute. C'était la, la ketchup. Donc, comprenez comme ça. Na moto ba sensibilité, hein, angi ya. Mais bon, on est là, on se maîtrise. Ouais. Donc, moi, comme conseil, je vais te donner devant la caméra et que zala sage, prudent, vie ekoma makambo ebele, eza bato mosusu bajalousa motu kaka mpona eloko te. Nanga nayebi yo, tu es quelqu'un de bien, oza garçon moko ozala problématique te, ozalaka no bien na bato nyonso, bazalaka no bien. Quand on est vrai, on a toujours des retombées moko boye peut-être négatif na bandenge ya bato ya mitia mabe, mais tant que nous vivons sous la protection divine de notre Seigneur Jésus-Christ, esali que peu importe baattaque nyonso eye, Dieu aza juste et fidèle, abundisi yo mpona babienfait no moko boye. Lelo peut-être soki bazotanga 2 x 3 personnes, peut-être c'est grâce à toi. Et Nzambe atalaka bolamu, raison pour laquelle baba bolamu epolaka te. Sois juste prudent, yeba à qui faire confiance vers na yo, okotika ngo na nani, bitambola tambola, n'importe qui okokotisa ye te. Visibilité, oui, peut-être eza restaurant, faut ozala wana en permanence, mais un mwa mpe ose camoufle, os'éclipse mpe esaka bien. Ndenge pasteur Atom sayembela biso nzembo ya cache toi, mibombana, ekosala bien. Je sais que Dieu te contrôle. Bato ya mitema malamu oyo bakozanga mpe te kosoutenir yo pour que ozwa ata matériel et puis baproduction ya film mpe okobanda omonana nango. Dieu sera au contrôle. Tout est bien qui finit bien. Merci à toi, Jonathan, d'avoir réalisé. C'était là Barési Bazar à la présentation de cette émission Exemple Télévision Congo Liziba Leke TV. Nous sommes juste une structure. Tozalaka biso nyonso. YouTube aza papa na biso, aza mpe mama na biso. Barési Baza Télévision mpe eza wana, Barési Baza TV. Message ndenge napesa Barési, peut-être nasengi nanga vraiment mbongo te, peut-être mbongo amonaka lesi bino kozala kaka boye osenga mbongo na moto akolingalingaka évolution ya Leke TV wa okoaider, mais pour l'instant naosenga matériel, parce que mana otoke nini Dubai, Dubai, Jonathan, Dubai nanga suka a nayaki na matériel nanga, nayaki na HD nanga oyo wana ya monene, nayaki mpe na 5D nanga niveau nini ezali D a.